Oyoki, pwa ba seki yo, fina ba seki mo kili mo bimba, lili ki sita e, lili a bota kati, ba seki nga, lili a mela milan, ba seki nga, esi ba seko seka yot, e kasi nde nga na pindat, mo pandi nga sango, yo kasi nga nde nga zabo nga zazo ba, nga edite, me mo kufa soni, na edi sibino, bo nde na abo nga zamo nga tango bota, oki, azo ba pe yo si pa seki nga e, nga edi angote,
Bokotinga na soni na kokota ndenga na abopunga ndenga na abokona zapi mwasi na kokota lokola ngana leki awu eh ndane bionde la siala la siala fantotwe amame mama siala biela siale eh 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 oh mama siala biela siala bamba tantoto ni unyanga ngaya ubyaku ni uluna ma siala biela siala Merci maman. Likambute, kotika la naki mvua mana bino. Dokotala. Moi songi songi na zo bima amoni nga zo lo balo bana kipe kutu yete eh nga kundela omonga ndenga zabo dona kipa ka kutata yete ndenga zabo ye soki pe aye eska ya mona kazi ya mu ya nani ya mu bali na ye o se pe a sa ba mbongo nga na kipa kana nga yete mama mama na eh oyi pe nga ne na abona komi ko le bila bango verite ko o nga yi batonga nga yi 12 ans na bona bo yonga na yebisi yango ke yende Mama na songi songi dona kipa akutu ye kutute. Na kipa ka ete. A pe eta ngane na bona ye psi okyo nga ndenga na zabona zana zemi ya nini? Ya 4 mois. Fotala na afu kamna ah azo koma pe. Eh. Ifa ya kuma nga ivo mana kuta na ina kata nda. Na lobeli ye. Bonga lo bakati mna lobeli pa kuna soni nyo so twa ke. Hey hey. Je ne sais pas. Policier a sa moto à source à la peine de la population. A la moto à propriété. Boité, qu'on a débraillé comme ça. Et puis on ne sait pas dans mon compte. Même on ne sait pas une angaïté. Pas tous amis. Et c'est que l'on a ta moto qui toque. Et puis, tu es ni balade à mon côté. Tu as tricot assez. Pour la colata qui toque, on a une boisson à battre. Boué, débraillé. C'est une autre chose. Tu as posé les choses. Je suis là. Je suis là. Bonjour. Ah, ma fille. Ça va, maman? J'espère que les policiers ont été gagnés. Je suis là. Je suis là. Je suis là. Je suis là. La question est là. Des fonds là, mon pote. Hé, l'idée. Viens. Mon bébé, Mimi, maman, ok. Vous avez un camarade, non? Non, nous sommes là. Maman, Yaka. On est comme ça, Maté, hein? On se transforme comme ça. Ok, non, bon, je suis passé. On a une gâte à moi, Mimi. Andy? Merci. Ok, ok, maman. Je suis un peu plus grand que moi. Maman,
maman na boy na boy na boy maman na boy maman na boy maman na boy na boy na boy leader na go better yo ko ngate la sang sabino mi balé na lobby eh tala toki na bet yo a ou bien na soki yo ba tu ba ko loba nini ke bona ta mo sa colonel ya ngwa na zo sala o ngala lingi mi na bisu na malembe nyoso leka tokende leka leader na bet na mo sala maman tike Papa, limbisanga na no, Bo, nazala motema na zapena makila. E bandindenge nini? Oyo azali mwana mwasi azali kamarade ya mwana na biso leader. Nga nazo kengela a yo zwa opesa embongo. Papa, e bandindenge nini? Po akomesana Ako bana ko yana ko lando na ba biro o pesa mbongo boko kuta na nzela pesa mbongo ti suka ngo nini ako ma makamu na yo eh ako ma makamu na yo ako ma banda na nga eh excusez olobi nini azali camarade ya mwana donc ngai na sali mabe lokola na pesi transport na sali mabe na boya ngona boya ngona boya ngona ndako na boya na boy na boy yo masamba papa na boy le kambwana na lingi mamba ko pesa ba kamada mwana na bisombongo te mwana ngome sense bana na mbongo o mwana ngome sense mwana na mbongo papa na epsio désormais na boy le ko na boy ngo na motema mobimba na boy ngo pe yo mwana na epsio keba na mobele na mate o yo ki pona mi na ko sala mabe awa mokili mobimbe ko bele na ke pona za mwa sa colonel o yo ki eza mbara na sukare bima bima kene na mwana suso ate sia na boy na boy famille na yo manke ngama kwa mati na boy na boy famille na yo manke ngai hein pona nini na kepa ndelea komi ko lobala ngai yo eh nga mutano zo panza ye sango ya zaki sita bota kata sali 12 ans na ndeka li pa na bota kate hein suku bazo manke nga boli kolo na yo est-ce que na tuno nan est-ce que ki sita moya lukuta hein akumi sela ngaba zemi yo na jize ma 4 mois est-ce que ki sita na lukuta hein na tuno yo era mbala suka famille na manke ngai te hein Oyoki, akumi se langa baze 12 ans sali. Est-ce que tolo baya sol est-ce que ya bota? A bota? Lili, a bota ka? Yi, akaw, yo, wapi mbongo? Mbongo wapi ya? Oto se nga mbongo, kasi Lili te, apesi nga mbongo talubi mbali na voyage na Lubumbashi. So ki ba lobi laka yobo ipebi loba trona na muno kuna yowani. Est-ce que zale lukuta? Ya bota ka? Zemi akumi se langa ya lukuta. Ezayo solo? Yeah, mama. Mame si a la viala si a la fantao tue Kiadi Kichusue kambala makomba bayenda puente noare Bayenda kutomba luzingwe yenga kiadi Mwana nganuma lembe Sikiri malaki matile Mama Lili Lili mama Lili mama liye nini kasi Mama pasi Mama pasi Oui, allô, Apita, Lim. Pardon, Apita, je suis là, je suis là, je suis là, je suis là, Lider, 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 c'est quoi? Papa, c'est quoi?
qui se passe? On va aller dans la chambre, là, on se chambre, on va aller dans la chambre. Comme il m'a évoqué, là, tout le monde. On va aller dans la chambre, là, on va aller dans la chambre. Mais allez, Mimi. Mais non, on est pas fort. Elle va prendre la dame de la chambre. Calme-toi. Allez, maman.